Mbote, mbote, mbote ba mama pe ba tata na Yesu elongo na bana elongo na ba tata mwasi ba mama leki napesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu nga mama Makiese fondation tosangana boya tosangana napesi bino mbote komi momesano na yakala na Zambe lelo lisusu na ye Nazo ko se promener mais nazalaka dejà prepare pona kosala mosala ya Nzambe esika ya kimia. Balingami na ye na temi ya lisolo kaka ya Job. Job alobi ke esengeli topesa pe na ba oyo bazanga. Esengeli pe tokabela ba oyo bazali kolela balingami. Esengeli mpe tokabela baoyo bazali kolela. Yo na nga soki tokabeli bango te, nani moto akokabela bango? Nasila boyoki na ebandeli nalobi Fundation Makiese tosangana. Nalobi te ke Fundation Makiese tosakana, mais Fundation Makiese tosangana. Soki tokosakana peut-etre mpo na lokumu na Nzambe. Mpo ete Nzambe oyo abongeli masanjoli, abongeli nkembo, abongeli louange mpe adoration. Nga mama Kiese nakoswana nayebi te naa makasi te mais soki omemi nga cote ya parole kuna nde nalingaka mingi ko adorer Nzambe lolenge naye boye na zamba naza na nga na kimia Nakozwa temps na nga balingami, sima nde nakozonga ndako. Balingami, lelo tozali na mokanda ya Job. Esengeli Nkolo alakisaki Job nzela, alakisa biso pe nzela. Alakisa yo na ngai nzela oyo biso tokoki kotambolaka butu pe na moyi. Job toyebi yango azalaka malamu, azalaki integre, alingaka Nzambe, alingaka nionso oyo Nzambe abandaki kotinda ye. Asalaka mosala na ye na esengo, na boyengameni nionso balingami. Toyebi lisolo ya Job, mais lelo naa na lisolo ya Job te, lelo nazali na declaration ya Job. Teme na biso ya lelo ezali Yesu lakisa ngai nzela. Mpo ete Jobi azalaki na nyonso ezalaki ya malamu. Jobi azali kopesa Nzambe motuna, Mayele ebombamaka esika nini, balingami? Mayele ebombama esika nini? Mopepe elalaka esika nini? Mai elalaka esika nini? Nani moto amona deja mai na ebale ewuti na source? Haleluya! Ndenge ekitaka na se, mai ezonga lisusu na source. Haleluya! Nani moto amona mbula oyo ekitaka na se, mbula ezonga lisusu likolo? Nani moto amona neige oyo ekweyaka na se, mokolo moko neige emata lisusu likolo? Neige oyo ekweyaki deja na mabele emata lisusu likolo. Nani akoki kozongisela ngai esengo ya liboso? Yesu moto akoki kozongisela yo esengo ya liboso oyo yo obungisaka. Peut-etre ozalaka na mbongo, peut-etre ozalaka na mwasi, peut-etre ozalaka na bana, la vie continue. Na tango nanu okufi nanu te, esengo wana oyo yo ozalaka na yango liboso, Nzambe azali capable ya kozongesela yo yango lisusu balingami. Puete aza na ye Nzambe, abengami Nzambe, akotikala Nzambe. Kotala bisengo ya liboso te balingami, mais tala nde ekuluzu. Soki otali ekuluzu okoyeba ko avancer. Jesus Christ de Nazareth azali koloba na biso esengeli tomata ekuluzu balingami. Tomema ekuluzu wana oyo ye amemaki. Tango amemaki ekuluzu wana balingami, akitisaki pe memi ekuluzu, akumbaki yango na mapeka kino na nzela ya Gologota. Bongo biso tozolemba mpo na nini, balingami? Esengeli biso mpe tozongela bisengo wana ya kala ntango biso tondimelaka Nzambe. Jobe alobi mwinda ya Nzambe ezalaki kopela likolo na mutu na ye balingami. Peut-etre Jobi akanisaki ke mabe moko songolo mpakala ye asalaka na Nzambe, yango Nzambe akokaki koboma mwinda. Nzoka nde mwinda na Nzambe epai ya Jobe ezalaki toujours ndenge moko, ezalaki toujours kopela. Et Nzambe azalaki ko proteger Job toujours malgre atikalaki ye moko balingami, mais Nzambe azalaki ko proteger Job malgre mwasi. Mwasi na ye abandaki koinsulte ye, mais Jobi atikaki Nzambe te. Jobi atikaki nyonso oyo ebandaki kosalama kati na ye ezalaki bele na bunzambe, mpo ete Nzambe oyo azali na lola azali Nzambe na bikamwa, azali Nzambe ya Israele, aza Nzambe oyo abongwanaka te. Molingami, linga mwinda epela likolo ya bomoi na yo. Kotala bisengo ya mokili te, balingami. Soki otali bisengo ya mokili oyo, nyonso ya bomoi na yo ekokufa. Mais Jobi, tango nyonso ebebaki, balingami, atalaki bele ekuluzu, abandaki ko rappeler Nzambe, abandaki koyebisa Nzambe oyo ezali declaration. Alobi ke nasalelaka yo, alobi kopelisaka mwinda likolo ya bomoi na ngai. Lelo mwinda wana ekeyi wapi? Lelo mwinda wana ekufi mpo na nini? Mais toujours bisengo ya Job ezalaki kati na motema na ye, mpo ete kondima, balingami, ezali mbongo ya mondimi. Mbongo totambolaka nango na kati na mitema na biso ezali kondima, balingami. Job asukaki, balingami, ye akanisaka nyonso ya ye ekufaki, mais nyonso ya Job ekufaki te. Job azalaki kaka ndenge ye azalaki. Ezali nde bisengo ya Jobi moto ekufaki, mais molimo ya Jobi, balingami, eyebaka kokufa ata mokolo moko te. Bwaka bisengo, landa Yesu Masiya. Soki obwaki bisengo, balingami, olandi Jesus Christ de Nazareth, azali nzela, azali solo, azali mpe bomoi, balingami. Haleluya! Aza Nzambe likolo na banzambe nyonso, azali moyengameni ya tango, ya circonstance. Nzambe oyo ya Israele, Nzambe oyo alalaka te, Nzambe oyo animbaka te, Nzambe oyo, haleluya, abwakaka mutu te, Nzambe oyo amemaki Jobi kino na suka. Tika ke Yesu alakisa yo nzela. Haleluya. Yesu Masiya alakisa yo nzela, balingami. Linga Yesu amonisa yo, haleluya. Linga mwinda na Nzambe, haleluya, pe linga mibeko na Nzambe. Na ntango yo olingi mwinda na Nzambe, olingi mpe mibeko na Nzambe, Nzambe akozala na yo, mpe likonzi na moto ekoyebaka kopela ntango nyonso likolo na bomoi na yo, likolo ya libota na yo, likolo ya fami na yo mobimba, balingami. Yango wana Jesus Christ alobi, baoyo bandima ye, akobwaka bango ata mokolo moko te. Haleluya! Linga Yesu na motema na yo mobimba, bima na molili. Ndima mwinda ya Yesu. Ndima ke Yesu atambusa bomoi na yo butu mpe na moi, atambusa bana na yo, atambusa libota na yo, atambusa nyonso oyo ezali ya yo, memi ba projet na yo, tika yango na maboko ya Nzambe. Makolo na yo ekendaka pietu pietu, tika yango na, ma, ma, na maboko na Nzambe. Lokuta oyo yo ozalaka na yango, bwaka. Moyibi oyo yo ozalaka na yango, bwaka mama. Nyonso ya mabe oyo elata nzoto na yo, bwaka yango na kombo na Yesu. Haleluya. Alobi Yesu akotambusaka bato oyo ye apona. Psaume 121 verset 8. Akotambusa yo ndenge akobima na yo na ndako na yo, akotambola na yo bisika nyonso. Yo okoyeba kokweya ata mokolo moko te, mpo ete Jesus Christ de Nazareth, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Akobatela nzela na yo kotambola, akobatela libota na yo mobimba, akobatela nyonso oyo ezali ya yo. Yango wana alobi na biso tokobangaka eloko te, mpo ete ye nde azali lelo, akozala lobi mpe libela na libela. Nzambe, gloire à Dieu, aza na bomoi. Balingami, tokangama na Nzambe wana. Oyo akangami na Nzambe akozwa bomoi ya seko na seko. Bima na molili. Nkembo na Nzambe ezalaki likolo ya Job. Job azalaki na kondima banda na ta ya souffrance. Balingami, Job abwakaki Nzambe te, mpo ete kondima ezalaki na bomoi ya Job. Kondima ezalaki na Job, balingami, kondima ezalaki na Job. Job abwakaki kondima te. Yesu Masiya alobi, haleluya, haleluya, Jesus na mokanda ya Job 1, ntango azali kotuna diable: "Omoni serviteur na ngai Job?" Alobaki na ye nani? Haleluya, Job aza boye, Job, haleluya. Mais Nzambe alobi ye nde azali intègre. Haleluya. Balingami, peut-être bisika yo olekaka bakotaka yo doute. Bible elobi, haleluya, ezali maloba ya Yesu ke profeta na ndako na ye bandimaka ye te. Peut-être yo mpo ozali kosala mosala na Nzambe, Nzambe apesi yo nguya ya kokangola, Nzambe apesi yo nguya ya kokitisa mitindo ya Satana, mais na libota na yo bandimaka te. Naye koyebisa yo lelo, baoyo bakobundisa yo, baoyo bakobundisa yo, me nguya na Nzambe ekozala toujours likolo ya bomoi na yo. Mwinda na Nzambe ekozala toujours likolo ya bomoi na yo. Nyonso ya Satana ekozwa esika te na bomoi na yo. Naye koyebisa yo, meme mpasi soki elekeli yo, ndeko na ngai ya mwasi to mobali, esengeli otala ekuluzu, esengeli otala mwana na Nzambe, esengeli otala Yesu oyo akufaki, Yesu oyo kuta ayebaki yo te, mayaki kokufa na ekuluzu na ntina ya bomoi na yo. Balingami, ntango ya kozala makasi, haleluya, haleluya, mpe ntango ya kolemba ezali. Apôtre Paul alobi na 1 Corinthiens 12, balingami, ngai ntoma Polo, haleluya, combien de fois ngai nabelelaki Nzambe, me Nzambe aboyaki kokangola ngai, haleluya. Peut-être yo mpo ozali na ka lokola ya apôtre Paul, balingami, esengeli otelema. Peut-être ozali na ka lokola Job, esengeli otelema. Apôtre Paul azalaki courbé, balingami, asengaki mbala misato Nzambe alimbisa, akangola ye, pardon, alimbisa ye te, makangola ye na maladi ya masumu na ntoma ya Satana oyo alataki nzoto na ye. Me Bible ezali koloba na biso, Nzambe alobaki na ye: "Ma grâce t'a suffi, ngolu nga napesi yo ekoki." Eloko nini nga nakoki kosala? Polo telema. Polo atelemaki mpo na kokangola, mpo na kobikisa. Peut-être mosali na Nzambe ozali na baproblème songolo mpakala, meme na libala na yo bana bazali te, meme na libala na yo donc vie ezali mobulu. Me naye koyebisa yo, talela ekuluzu, haleluya. Talela ekuluzu, mwana na Nzambe. Talela ekuluzu, mosali na Nzambe oyo Nzambe apona azali kosouffrir. Talela ekuluzu. Mokolo wana Nzambe akotombola yo, okoyeba te. Mokolo Nzambe akotombola yo na ntango yo ozali kosouffrir, yo ozali bele na mosala ya Nzambe, mokolo moko tokokweya, po ete Nzambe wana alobi akotika yo koselumuka te, akotika yo kokweya te, akotika yo kokufa te. Ata obeli maladi ya pasi, Nzambe wana akotelemisa ye. Il est le même, alléluia, hier, aujourd'hui, éternellement. Il est Dieu tout puissant, il est le roi des rois, le prince de la paix, le prince de victoire, le prince de la gloire. Aza elonga, alléluia. Aza Nzambe likolo na nyonso, moyengameni ya ntango. Nzambe abatelaka baoyo ya ye, alléluia. Psaume 91 na verset 1 alobi: "Baoyo babombami epai na ngai moko, babombami esika ya likolo." Balingami, bomba bana na yo na mabondeli, bondela butu mpe na moi. Tika libota na yo na maboko na Nzambe. Tika Nzambe azala motambusi na yo, tika Nzambe azala bilei na yo. Tika libondeli, liango na ntongo, lia yango na midi, lia yango na pokwa. Ndenge tokalikilaka batango, balingami, ya kolia, libondeli na biso ezala mpe na ntango wana, haleluya. Calculer vie na yo na nzela na mabondeli. Ata Satana ameki yo, ata batieli yo mitambo, ata obeli maladi makasi, balingami, ata makolo ebukani ndenge mama Kesa abukanaki makolo, ndenge mama Kesa atambolaki na babeki banda 2 ans, balingami, ndenge mama Kiese, haleluya, ndenge mama Kesa abandaki kotelema te, ndenge mama Kesa vie na ye ekoma ya kisi, Nzambe wana azali na bomoi. Nzambe wana akotelema. Alobi ye atelemaka na mokolo na suka mpo na kosala mosala na ye, haleluya, na bayengameni oyo ya pona. Merci Seigneur. Na bayengameni oyo ya pona, azali Nzambe. Na bayengameni oyo ya pona, azali Nzambe. Na baoyo mpe apona, baoyo bazwi nano mosala te, azali Nzambe. Aza lelo, lobi, libela na libela. Balingami, nazali koloba na bino, kaboyaka mutu te. Baoyo bandimela ye bakozala mitu, balingami, kasi bakozala mikila te. Yo ndimela kaka Nzambe wana, yo ndimela kaka Jésus Christ de Nazareth. Il est le roi des tribus de Juda. Nzambe azalaka na bato oyo bandima ye, halleluya. Kanti halleluya, soki ondimeli Nzambe, okomona nkembo na Nzambe. Soki ondimeli Nzambe, okomona lokumu na ye. Soki ondimeli Nzambe, okozwa mbongo ya lola. Soki ondimeli Nzambe, okobota bana na kimia. Soki ondimeli Nzambe, okokelela eloko te. Ata ozali na nzala, balingami, nzala ekozwa esika te. Okozala kaka lokola moto azali kojeûner na koprier, balingami, po ete ete ozali kati na Yesu, mpo ete Yesu wana ndima, ondima ye, mpo ete Yesu wana atambusaka bomoi na yo, mpo ete Yesu wana aliaka na yo, mpo ete Yesu wana alalaka na yo. Ndenge alobi na Apocalypse 3 na verset 20, balingami, natelemi na porte ya ekuke na yo, esengeli ofongolila ngai porte. Soki ofongolili ngai porte, ngai nakoyeba kolia na yo, ngai nakoyeba kolata na yo, ngai nakoyeba kosala makambo nyonso na yo. Haleluya, gloire à l'Éternel, à digne de louange. Gloire à Dieu, Saint-Esprit de Dieu. Gloire à Dieu, bomengo ya Job esilaki, me mayele esilaki te. Bomengo ya Job esilaki balingami, me mayele ya Job etikalaki. Mayele ya Job etikalaki, sagesse ya Job etikalaki, connaissance ya Job etikalaki balingami. Bomengo oyo Nzambe apesaki ye na motema ekufaki te, malgré bana bakufaki na verset 1. Alléluia, na chapitre 1. Malgré bana Job bakufaki, malgré bozwi ya Job esilaki, me kondima ya Job ekufaki te. Satana akokaki kozwa kondima te. Ndeko na nga, ata na oza na koma, ndeko na nga, aza oza na mbeto hopitali, ndeko na nga, ata ozali na baproblème, okangami na mikakatano ya Satana, Nzambe atia yo na esika ya likolo. Haleluya, kobanga eloko te. Bible ezali koloba na biso na Jérémie 1 na verset 19, bakosala biso baguerre me bakolonga biso te, po ete Masiya Yesu amemaki ekuluzu oyo ayaki kos'incarner na nzoto ya mutu mpo na yo na ngai tozwa bomoi. Gloire à l'Éternel, halleluya. Yesu aza na bomoi, balingami, mwana na Nzambe. Ata bitumba etelemi, ata nyonso ekwei, balingami, Nzambe azali na bomoi. Okozala restauré mokolo moko. Tosengaka restauration butu mpe na moi, Nzambe arestaurer biso. Gloire à l'Éternel. Koyeba makambo ewutaka wapi, halleluya. Totuna na makambo ewutaka wapi, totuna na koyeba makambo ewutaka wapi, mayele ewutaka wapi, sagesse ya koyeba liloba na Nzambe ewuti wapi, connaissance ya koteya liloba na Nzambe, balingami, ewuti wapi, connaissance, halleluya, halleluya, ya kotanga makomi, ya koméditer ewuti wapi, balingami? Ezali mayele ya Saint Esprit na baoyo bandimeli Yesu Masiya. Yesu afungula bango misu ndenge afungulaki misu ya Job. Halleluya, gloire à l'Éternel. Koyeba makambo ewuti wapi, nani ayebi mayele esika ewutaka, balingami? Moto ayebi mayele esika ewutaka azali te, bobele bato oyo bazali bandimela Yesu, bobele bato oyo batambolaka elongo na Yesu, bato oyo bandimela Nzambe 100, baoyo balalaka na ekuluzu ya Yesu. Balingami, esengeli tofukama na se ya ekuluzu ya ngolu mpo na tozwa mosala na Nzambe na maboko. Halleluya. Nani ayebi mayele esika eutaka? Nani ayebi bato ya mayele na se ya moi? Nani ayebi moto azali na kondima na oyo azali na kondima te? Nani ayebi moto oyo asuki na oyo azali makasi? Nani ayebi likambo ya moto? Nani ayebi bozwi ya moto esika ewuta? Nani ayebi source ya vie, balingami? Nani ayebi mwana ntango akɔtaka na libumu? Nani ayebi mwana lolenge nini abotamaka na nzoto ya mutu? Nani ayebi esika mwana abombamaka, balingami? Ministère oyo esalaka mwana ezali nini, balingami? Eske biso na se ya moi oyo toyebi ministère oyo ekotisaka mwana na libumu ya mama? Toyebi ministère oyo ebombaka mwana, balingami, mwana na libumu ya mama? Ozali na mutu na kati ya libumu, ozali kotambola, ozali kolia. Nga ntango nazalaka moke, balingami, nabandaki kokanisa mwasi azemi ayokaka nzala te. Nzoka kutu mwasi azemi soki ale te ezalaka pasi. Eza ministère, balingami. Tobanga Nzambe wana asala likolo na se, tobanga Mokeli, tobanga Moyengameni, tobanga makasi ya mayele ya biso. He, pasi mpe euti wapi na kati na bomoi na biso, balingami? Bapasi euti wapi malgré, halleluya, kozala na biso kolia na komela? Totunaka pasi euti wapi. Yesu Masiya, pasi euti wapi? Badivorce euti wapi? Liwa, Nzambe bomoi, mibali bazali kokufa, basi bazali kokufa. Nzambe, haleluya, likolo ya mabala, Nzambe, likolo ya mbongo, likolo ya mabe, aleluya, likolo ya moyibi, likolo ya injustice. Seigneur, aleluya, oza Nzambe, aleluya. Tomilengela baba, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e, tomilengela baba, tomilengela. Tomilengela o, oh, tomilengela ba mama, tomilengela ba tata, tomilengela bana, tomilengela o, oh, tomilengela baba, tomilengela baba, tomilengela ewana Yesu alobi onga nakokende e nakozonga mpona ya kozwa bino. Tomilengela baba, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela, tomilengela oh, tomilengela, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela, oh, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela. Mbote mbote bana na Nzambe, nga mama Kiese Fondation tosangana komi momesano. Naza libanda ya ndaku, bozomona banzete matiti, nalingaka koluwe, naya koluwe Nzambe kala na zamba, nazongi lisusu lelo, ça fait déjà un mois naya na zamba, nazongilaka kaka na kati ya vili, nazongi ndako. Nzambe aza na bomoi apambola biso. Nga mama Kiese Fondation tosangana. Nazo s'occuper na ba veuves na bana etike b'handicapes kala te. Haleluya! Nakolobela lisusu oyo Jobi alobaki lolenge nini tokoki ko s'occuper na bana etike na ba veuves na b'handicapes na bato oyo babuakama balingami ba oyo bamonaka etile. Job asokipaki na bango, esengeli biso pe to s'occuper na bango po ete ezali biblique. Tika Nzambe ya lola apambola biso. Video oyo ekokota na ba ndako na bino. Tika video oyo ekende kolendisa motema ya mutu oyo abungisa oyo azalaka na yango, ayeba yango ke kozonga tant que akufi nanu te. Nzambe ya lola, mutu oyo abungisa sante, sante na ye ekozonga tant que akufi nanu te. Mutu oyo abungisa bana, bana bakozonga tant que nanu akufi nanu te. Tozala na elikia ya kozwa oyo biso tobungisaki, ndenge Jobi abungisaki. Soki bokeyi kotala na, na verse ya, na mokanda ya Jobi 42 na mokanda ya suka, a partir ya verse 6, balingami, bokende komona miracle nini oyo Nzambe asalaki mpo na azongisela Jobi, to condition nini oyo Nzambe apesaki mpo na Jobi azwa bisengo na ye nionso. Toko landa yango a suivre na deuxième video kotala ndenge nini Job abandaki ko s'occuper na ba veuves, na b'handicapes, na ba orphelins, ba, na nionso batu oyo bakelela Job abandaki kosunga bango. Alobi ke bakoko wana tango ozali kosunga bango po ete anva bakufa bakosala libondeli ya lipamboli po na yo oyo yo osungaka, oyo yo osokipaka na orphelinat, oyo yo osokipaka na ba veuves lokola mama Kiese. Balingami, luka bato oyo basokipaka na ba veuves. Soki oza na elamba, soki oza na lipapa, soki ozali soki na eloko nini, balingami, oyo omoni ko okende kotia yango na conteneur te, obuaka, kenda kotika epai ya mutu wana, ata kaka pa mama Kiese, ba oyo baza pembeni, boya kotika epai ya mama Kiese. Bobetaka mabaku te ke ezali pona tobonga, non, musala mususu ezali mutu azosala yango pona ye moko abonga, mais musala mususu neti nga Makiese nazosala yango nazali na salaire epai ya mutu te, mais nazosala yango na ndambu oyo ngai naza na yango, yango wana sikoyo ngai nazozua nazopesa pe baninga pona nini bapambolama, lobi lobi lipamboli wana Ekokende pe na bato nionso oyo bazali kopesa. Nzambe ya lola apambola biso. Gloire à l'Eternel. Hallelujah. Amen.